Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreuses sur votre meilleure chaîne que vous aimez bien. Euh, CL News TV, euh, mon pépé Assika, de Christelle Arose, Mamouni Ranium de la presse congolaise, que je dis bonjour. Euh, je dis aussi un grand merci à celui qui est derrière la caméra Hermance. Merci à toi. Merci aussi à notre réalisateur, euh, le réalisateur de plus. Je te salue. Je salue aussi euh, bana monde entier, mon baba Ozabiso, na minute, na site, na bino bolingaka mingi, SL News TV. C'est moi Vanessa Moussa, Obomesa, nango bongo Vanessa Moussa. Bino mon boluka bakomo mosusu bakisa même moi je suis Vanessa Moussa Lupungu, donc famille Lupungu mobimba napesi bino mbote bisika bolanda biso na hein, na ba Luanda wana na ba France partout napesi bino ba mbote mingi. Je dis un grand merci à notre partenaire, ba partenaire na biso ba soutenir biso photo banane bandeli quoi. Je dis merci euh, à celui qu'on appelle euh, Rocard Miezi, le mignon garçon de Milouz. Babi Rocard Miezi, le mignon garçon de Milouz, je te salue. Je salue aussi Papine de la Miso, Anakutu Kolobate, notre papa, je te salue. Papine de la Miso aussi. Je salue aussi à Jacques Bonja, Babi Jacques Bonja Mukunzi Allemagne. Je dis euh, joyeux anniversaire à à Gino Liaki, joyeux anniversaire à Bogos, Papa Beau, je te souhaite euh, tout le bonheur du monde, que Dieu te bénisse beaucoup. Bah, wana bato babotami lelo napesi bino ba joyeux anniversaire lelo kande bomona boye toza mwa attitude moko un peu ya mwa mawa mwa stress. Nous venons de perdre notre artiste, actrice de groupe de Vie de Loin, euh, notre sœur Diva Pika, hein? Diva Pika auti kotika biso euh, to yango lelo tokutani na moko ya, euh, ya groupe ya Vie de Loin, euh, notre suprême, notre suprême wana nabengaki bongo notre suprême na, yango na ye toyambi na mokolo ya lelo tosolola toyeba qu'est-ce qui s'est passé au juste eloko nini esali que notre sœur ka subitement boye akufa. Yango lelo toyambi bino suprême. Bonjour suprême. Ouais, bonjour, bonjour Vanessa Moussaou. Bonjour à Christelle Mamou, Babissa nous nde makambo. Donc, euh, donc je dis mes sincères condoléances à la famille euh, Diva Parius euh, Pika, biologique au Babong Simon Bango. Euh, mes condoléances à la famille, tout veut dire Mobima, papa vu de loin, courage. Et ce mon daddy, mes condoléances à tous les comédiens ya Congo. Oyo basalaka mosala mona Diva, donc toti kobungisa bongo Diva Pika Parius, l'artiste ya groupe tout vient de ya papa Charlie Nongi de loin. Donc il y a cela 2 jours en oyo akufaki, donc voilà, donc merci. Oui, euh, et ça qui combien de jours abelaki to bandano abelaki ou bien c'était quoi juste parce que to surtout qui na liwana surtout qui si biso et surtout qui si ba téléspectateurs peut-être abino ya kati boyebaki que elle était malade, elle était, il avait quoi, commettait accident, tout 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 tout. Voilà, merci beaucoup pour la question. Diva Parius abelaki atako bela vraiment makasi, azalaki na zemi, donc azalaki na zemi lokola mwasi tufa azwa zemi nde zemi ememaki na maladi bongo mpenza ezalaki makasi makasi akoti etina koma abotaki na aboti mwana 7 mois, donc mwana abimi maladi ye moko kuna koma pour baséparaki, donc mwana azalaki na hôpital mosusu, ye mpe na hôpital mosusu parce que ezalaki vraiment mwa grave makasi. E groupe lokola surprise bayeba Diva aza na zemi, mais bayeba te Diva azobela makasi nde kaka toboma mosusu makambo toyovanda kaka boye tozala message pa ya lumusu ayobenga biso napesi ye mbote et puis bacourage ebele na 11 osali nzambe azala na yo banda na maladi ya Diva sina nde tokomi na niveau oyo nzambe azwi molimo na ye ayobenga chef Maviokele ke Diva aboti maza na koma azobouge te eloko te, c'est vraiment grave. Groupe ezwaki soin ya kotia ya Diva na hôpital tosala oyo tokoki kosala, mais omoni deya ezaki ka moko de retard vaki groupe oyo makambo na mwa avant omoni lelo bafamille toyobotama nango mpe badifficulté eza mpe mwa mingi nde toza na sel nous boye ekomi lokola neti deuxième famille ya nani Air Max so leli likambo ezwi Air Max ata famille intervenir makasi te awa mpona ekointervenir, mais il faut boyeba yango mpo bointervenir. Donc groupe ezalaki informé vraiment te ke Diva aza malade, ezalaki informé ke Diva aza na zemi, azwi report osala mosala te par rapport à zemi. Donc groupe oyebaki Diva aza malade grave ntango Diva aboti aza na coma et puis paria lumusu, donc moto moto afanga tika abenga groupe ata groupe ke Diva boyeboye mosusu abengaki biso na téléphone. Mpona alobaka Diva aza malade, puis yali mosusu mpe abengi na telefone mpona alobaka Diva akufi. Donc voilà, donc Nzambe azwi molimo na ye. Zemi ekomplikaki ye mwa ndambu, atia ye kobota wana, mwana abimi nanu benga prématuré, maladi lisusu ye moko kuna koma. Donc soki otali photo ya Diva oyo batiaki, nasengai balonga kutu photo wana, komona mwana mwasi ndenge azalaki na ndenge akomaki. Vraiment, nga tuna nakendaki hôpital, naleki bona boso nanga Diva, naleki awa, naki tuna mpe infirmier nga Diva ye wana. Nalelaki makasi, nasali même pas 2 minutes na hôpital, natiki oyo nakokotinga na bini, nakenda ndenge mpe Diva akufi. Nabe nakomona Diva, nga so namona Diva abima hôpital, naotena naotena hôpital, parce que bapana bato oyo tobande bakuba Vue de Loin, toziki mpena makona moni nte matonge pana baactrice, 5 actrice oyo bajoue makasi oyo babanda kuba Vue de Loin, Diva aza na kati. So tali même bafilm ebele oyo Diva jouaki, omonaki ça va. Et puis Diva déjà na lemba mpo baya mode mpo baya lumusu, azalaki daye makasi, osakana te mpona bajoue. Donc nga na regrette kutu nzoto te, na regrette nde esprit to mayele ya mutu ya ejoueli oyo ekei wana na bakupe ebele ezalaka su. Donc groupe Vue de Loin tozwi mwa bese moke ya kozanga mutu lokola Diva. Donc nayebi ke namoni mosusu na bacommentaire nde bamesaka balobaka pamba alie ye video na lie problème te. Nga aloba eloko moko lelo, Vanessa, nga andimela monga bandoki boloba to noko nani boye. Nzambe asali biso na bandoki ya nzela moko. Donc soki lelo nga na daye compte ke Nzambe alingi nakufa, jour nanga ekoki, ocomprendre? Soki kotia baélision pamba na baliaki basala bononono, parce que daye naexplique no début na ye déjà, biso toyebi kaza na zemi oke abelaka déjà, ocomprendre? Nakobombaka zwi zemi wana oke kobela eza na nsima wana. Or nga alelaki ndenge ya Diva na hôpital, Diva amela fiesta na lipa batia maki oyo na santé. Diva komi nango wana, ifa amela biloko ya basupu. Donc aza na famille vraiment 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 te makasi makasi oyo akokolanda ye makambo ne mingi. Donc mama na ye aza ye moko loboko moko fatika Diva na hôpital, fakeluka mbongo bakisi. Bon, nayebi te na position te, mais oyo biso toyebi, tosolami na mama bandaka, tosolami na mare. Donc eza mama toloba toloba na télévision te. Nga na regrette kaka parce que soki bainformaki groupe na ye to baninga na maboke avant makambo oyo babomba ngo, ntango mosusu ekozala nde mosusu, parce que to yali mutu yali mutu atimeke Diva obela, amemi na hôpital nde aye obenga omoke bami kolanda makambo mosusu déjà. Mais so déjà maladi ekobeka makasi ma plein. Ma plein, oui. Biso mpe toza mpe na banews mosusu. On nous a dit, on nous a appelé qu'il y a un acteur mosusu babetaki masasi awa. Voilà, Junior aussi fo bankale kana kala Diva eyaki nzela mona na kale basifa bankale. Donc atelemaki na matete na bango kaka kaka bakuna bango matete, baotamisa bitongo kote balemba so na bar température nde policier babetaki balle, balle perdue. Batemeka boye, sentir lomo ekoti ye, eyita gangi baminga molenge pa bano akula mpo babangula bano baleka. Bon, chose grave, bakei badispensaire ya mikie, balandi eloko te, batongi mbaa moko ote bato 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 na lisasi na kati ya nzoto. Alali boye, akoki te, douleur akoki te, akoki te. To bayokende na camp kondo, bamonakende o moza na lisasi na nzoto, mais koka oyo awa biso tolongola. Mais il faut mama mopa mama nde bakotia yo mpo mâchoire ebukani, bakotia yo plâtre mo batiaka awa oyo ebotaka bamisuni mpo bachasse mpo eza kota nerf. So baopere mbaa moko kata mpe nerf akoki ko. Donc aza na douleur makasi kuna, ngai te bayebisa ye parce que Diva après bato bajoue ne trop. Donc tovandi a tosola, aolelalela trop yasi yasi Diva Diva. On a na courage, mon ami, tala ka oyo oza nango sikoyo. Donc soki mikotisi makasi, ata mama ye mome sikoyo, ça va déjà, bakolongola ye eloko wana surtout babeti bajeudi mpo bachasse lisasi wana. Donc aza vraiment bien makasi, donc voilà. Eloni ekoma bino groupe tout vient de Dieu ka bino. Président Vue de Loin, toyebi ke azobela, bato nyonso bainternet balanda biso bayebi ke aza gravement. Bato mosusu aza na beni, aza boye, aza boye, nake balongolanga poison, batie poison. Pourquoi kaka groupe ekome kaka groupe na bino makambo mabe ezokomela bino? Tobanga mpe mwa mpe lobi wegogane. Te, nga na molimo nga jour nakufa, nasala émission nabengi nakufa lobi. Ah bon? Ouais, molimo molimo asantaka makambo na loboko ya gauche, elenga mabe ezoya mono obenga nga boye. So botrike nga mpo omela, esenga na nga naya te, awa enga oloba nanga koya te. Nga na esprit. Voilà oyo ekomi na lobi ezaka makambo. Eza makambo ya Nzambe donc toko introduire Nzambe mingi mingi te. Charlie Nongi Filo aza Kampala akoma awa si tout va bien demain. Akende vraiment balongoli poison mpe balongoli yango ça va. So otali mpenza nzoto na ye ndenge ezalaki liboso make non akomi kozonga nayeki yo osololaka na ye. Tozwi ka ya sifo na diva donc eza mama Nzambe toloba nini? Tolobaka nini bandoki bakota na groupe magroupe na biso non. Bato babi vi lelo alingi alekisa bactère ne mibale mpo ye mwa alipa milekisa ye moko mpo ye moko mpe batiaki ye poison. Comment moto akolekisa bato batieli poison? Fa mona makambo déjà. So ngolekisa bato soki oza moto akiso ya molimo ngana ya vandi ah so pesi nga sike mo sikoyo telo mo sikoyo eza moto na simika maboko na boye esprit pef epazani ocomprend so so pena yara pena moto alekisaka bato moto batiaki poison vaka mpona keza poison moto kote toza mbuye donc eza makambo Nzambe. Vie de loin azali Nzambe te, aza acteur, aza président, batiaki poison, Nzambe asungi abiki aza bien. Charlie Nongi vie de loin donc aza bona Kampala sikoyo ndenge olanda nga awa akoma alobi donc aza na douleur déjà oyo ekomeli parce que diva ntango mosusu bato bade bakopone te aza parmi basoldat mpena atuve de Dieu na biso oyo kote trois basi nakufa kote diva na kati. Ntango vie de loin ayokaki nouvelle wana agangaki abwaki telefone ntarécupéré telefone na ye Roger Bandu napesi ye mbote RB Fondation Roger Bandu ntarécupéré telefone mpo tuna nini eleka nini so boyebisi ye nde baexplike te tobungisi diva Parus na groupe na biso fallait kaka soyese mais ye aza maladi te fallait kaka quand même ata papa quand même faut ayebaki ye mwana ye akufi donc voilà tona ya choix te donc aza na douleur moko osakana te et puis bafilme oyo tojoue tojoue diva joue soit joue principal te joue nsima principal wana omona bango diva eraisa epa joue na film yango akufaki pa 4 yango ajoue akufa donc camarade na ye amosala ezuwa mpona mobali oyo balingana na bango te pa basusi ti aye okufa donc si tout va bien mosuku na digital bomona film na ye kolekaleka bamona no diva donc diva Nzambe abengi ye donc biso bato totikali to bandi totambusa bavi na biso parce que ata toleli togangigangi sikoyo donc tokokontre Nzambe te torepe diva tusa tonga mokili avant no basola ekoni totambusa molimo etemi wana eyokani nde naloba malamu mpo na ye donc paix à son âme. Tokutana kala mingi te na epa na bango na baya lumusu baya mode groupe momba tufele tokutana wana te banini tokosala bapani tose partage parce que baacteur faut bakunda diva eza eza na règlement acteur ye moto akufi donc groupe faut ekunda ye faut epele cercueil faut sala pose makambo mingi famille so bazwaka mwa mwa mokie bomonoko pa dikando ntango akufaki wana eke de Londres de loin esobe tovandaki bakabola ya bacharge lelo tokendela kuna yango wana ya lomu soko alobaki nga azwi kiti programme te so biso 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 tozwi boye po te mais groupe nde faut kuna vraiment diva parce que aza moko na biso lokola baartiste comédienne conseil moke yaya ah botambola mpe bona vie basuccès lelo ezoya ezalaka déjà mibala poto batadaje bala nini il faut koyeba kotanza mpe kaka mwa vie parce que lelo okutana jo moko neti aventure oyo abotisi ye wana ayebani te amonana te ocomprendre so le pasi eza ya famille mais peut-être esi aventure moko bona loyenge donc ntango oza star il faut mpe kosalaka bachoix et puis il faut mpe koyebaka nani oyo nakobima nakolingana parce que so le likambo ezwi yo nyonso oza boye bafamille akebakeba yaya bafamille moko boye ntanso na fin du mois bapesi mbongo ndako moko boye bolei bosali makambo tu faut mpo kosijela su famille na motu namona de pasi ya mama na ye nayebi mere wana ndenge alingaka diva ndenge abundaka mpona diva aondima kotika diva na hôpital na koma akeluka mbongo akisi ye moko donc lelo diva akei boye donc eza pasi na motema mpo na ye mais toloba nini Nzambe azwi molimo na ye na bato balobaloba trop mpona vie de loin alie asali boye bon eza mpe balobaka vie de alie motu eza na oka bon si foto ye masasi babaka eza vie de loin donc eza yango normal eza makambo elekaka na monde na Congo awa tellement pasi eleka biso trop moto akufa su normal te so moto alekakeno balie ye basali boye donc ezaka pasi ezaka pasi. Suprême Gogan oyebi ke ezosala vraiment mpasi na kobungisa actrice monene au monde entier bayebi diva pika donc mes condoléances na famille na ye mais problème eza peu que bino bozwi tout groupe tout vient de Dieu bozwi vraiment charge wana eza mpasi parce que toyebi deya que vie de loin azobela. Est ce que na kozala capable ya kozwa susu charge wana yo suprême to bato misusu bazali ya kosoutenir parce que wana tozos'adresse bango na bato nyonso baolanda biso bolanda biso à travers cette émission. Bato nini bakosoutenir Vie de Loin na problème? Parce que toyebi ke Vie de Loin azobela. Est ce que oza capable osala matanga ya actrice na ye? Voilà, Charlie Nongi, Vie de Loin asabiki déjà. Nde nayebisaki yo akoma a déjà lobi lobi so boye na répétition, tozala wana mpo tosola suma moke na ndenge na biso. Na oloba eloko moko lelo, fo boyebaka ke biso toza basoldat oyo Vie aforma. Oyoki ngai napi le 20 fantike na poto so nabeli sikoyo awa na micro ke botianga mokie mpona sunga Diva esalama. Donc so nayebi ke biso toréfléchir ya Diva nyonso 100 na kokosa ye mpata bafanti oyo bana olinga ye, oyo bana obwaka na poto. Donc bayeke Diva akufi déjà, otanso balinga babenga na bayeba ke mamunene baosemaka monene nini. Nga mpe na mpona na bato Diva bataki motu na nga na ye peti na nga fo totie te ekutu te mpe cotisation. Donc tobela bato ya poto, tobwakaka bino misusu basenga mabanga neti mwana asenganga libanga, mais abloke ngai ye mosusu po ana mbongo otindela ngai te. Nasekaki, oh, mais lobaka na mbongo tobloke ngai mpo ani. Donc voilà, tobwakaka bino neti ngai bana bwakaka libanga mpo na lelo te, ngai bwakaka libanga mpo na lobi et puis mpona bamakambo boye. Sikoyo ngai kobwako lelo, ntango mosusu 2 ans na kipa kopeti mi tosolaka nao baka boye, ka boye eza baka moko boye, baka force majeure. Donc bato balingaka Charlie Nongi, Vie de Loin, bato balingaka Suprême Gogan, ngai oyo. Donc wana namona bongo Magabi Makuta, mama Sefara, namona bongo Nzeyetu Nathalie, motema ya Jean Claude Pululu, mama na Malcolm na France, namona bongo Diple Diple, namona bongo Ardent le Katangais na Evre wana na 27 000, namona bongo papa nanga Sabe Miniki, père phone eyaki de na phone nanga. Mais soki nakweli su makambo na groupe, tonaza bacontribution na bino, tosunga ndeko, parce que famille po eza vraiment te. Biso fo torécupere charge wana, père nanga Sabe Miniki. Donc naozela mpena makambo na bino. Wivi na lifi Diva ajoua mpo na yo mwa trop. Donc numéro napesa na suka, bosunga likambo oyo ekomi sikoyo. Président nga azali azoya na ye, akosala akokosala, mais Diva naye kojouer mpe mpona bino bando osepe na Diva. Donc botala mpe na basite mosusu mpe botata ya Diva ndenge ajoua. Donc libanga ezalaka mpe réciproque. Tobwakaki so mpe likambo ye ezongi mpe mwa moke, esalaka mpe biso mwa bien. Donc biso na bachoquer te. Bato na ntange bakomba to nga abwakaka, oyebi ti nga bwakaka 5 femmes. Donc bato nabwakaka, bato batindelanga mbongo, nabwakaka 100 bato te mpo bana baeloko te. Donc nabandeli Magabi Makuta, balobi Ada le Katange na 27 000 na Evre wana, Sabe Miniki, mon père, nazwi problème. Donc wivi na lifi Diple, nazwi problème. Diva adaye mais aleki nanga beloti mputu, oyebi Diva bien bana parler avant kende France. Donc soki bosali mwa geste, ezala mwa bien. Déjà tokoki kosala réunion, tokozonga suka na beka boye, topesa programme ya Diva mpo bobande bokende yango. Donc voilà, donc oyo alingaka biso, donc nalinga vraiment koloba mwa trop. Nasala émission mpo eza ye, mpo eza nasala émission, nalinga vraiment baémission mwa trop, parce que topesa mwa mpasi. Namona mpena Diva nde na répété na coulisse sikoyo, baémotion aza noyo kolela makasi, alela makasi mwana. Tosala film moko evaka lela, aza na baproblème. Tokota film moko, tomona ebembe na bino. Diva s'inspire kaka na matanga oyo elelisa yo, akangamaka devant bato tu, tokata ya tournage. Donc déjà motu oyo ajouaka bilo mwa bongo sa batia bavix wana, akangama bongo, topede moto ya monene na groupe quoi. Donc voilà, donc na vraiment na mingi aloba te, parce eza kaka ke Diva daye, fo tokunda ye. Donc bandeko oyo bolingaka groupe, bolingaka, bolingaka mpe Diva, napesa numéro na nga, bobenga nga mpona pesa numéro ya famille na bango, po awa na précision te. Napesa numéro moko botanso motu moko aleni bala esala mwa buzoba. Donc mwana oyo atiki bébé Diva, atiki mwana bébé aza na couveuse, atiki mwana na couveuse. Donc tosunga nano bébé wana oyo aza na couveuse, parce que ipasa su maladi, tosunga ye mpo esala mwa bien. Donc voilà, omoni mama kei. Osungi mpe te, eza mpasi, parce que peut-être pasi mama na eko akoaffecte. Voilà, donc mama kei, mona atikali, ntango talinga ye bongo. Donc toza na choix te, mais to rapidité na mbongo, tosunga na bébé et puis totala na mama matanga ndenge eleka, esala biso mwa bien. Bokomona bébé wana awa, tokolasa baimage ya bébé azali na ye, aza na couveuse nano. Donc aza mpe na maladi mpe ye mpe bebango. Donc voilà pourquoi omoni bakabola ye bango, parce que kabolaki mama aza na souci mingi ya bébé ebomi. Mais Nzambe aza mokonzi nde adesidaka, adeside bongo ke Diva atika biso. Donc atiki biso donc. ya kokamwa. Yaya yaya, nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa apesa héritage. Nazali sœur en Christ et le cousine en Christ, papa apesa héritage. Ah, papa yo opesaki vision, pesa biso provision, tolingi tomona nde na miso. Ah, esika mayele ya bato esukaki, yayo yaya ebandi, salela biso ya minene. Ah, esika mayele ya bato esukaki, yayo yaya ebandi, salela biso ya kokamwa.